Bandi mamutu ndenge nina ngokoma bokondi mamutu asabolamu mais pas no bomo na ngama de kangano sikona bana ko kangano kanga bango na bana sa bango misala makasi ah so vous a kusimula be mundu ko sa kuluba attention ça yuza yo 2 secondes papa te papa boyete misala chante balandela ngo malembe lobi na ke fale ba masoba ba pasisa misala ba macha brique place tikala na simana na yebo ba yete bana na fana bana 14 na benge gene azo yamba kasama sabo lukula yona mama salo za kuyukana te ngai na science na kama si décider lukula yona za kuyukana te na mason na kama ti responsabilité la pesa yango na beni mwana nsuka monta kusimba yembe a continuer musala comment tu as dit continuité papa alternance papa tika ba bloco wolo ba beni aza mwasi ye makambo ba ingénieur otonga nda ya yebi yango pour la ministre basi na parlement beni tika bloco ala so sali likopa la papa pogolo ngolangere simba te wanga na obenga yaya ezali kamba likopa te ezaki ozo sala musala na ko sa musala betela ni na ko sa musala kuna mama sa musala mama eko simba te beni nana bima yo tikalawa beni na bima na ndaku na ngamoko yo tikala ikamu ya science tuza kuluba ikamu ya okoma nani moi c'est papa na yo beni na moi ki okoma oleka mungwa yo ndenga mutu na memaka yo banda 1 mois 9 mois beni ça vous en komatelanga te na bana yo nde mutu okaboli ça vous comme presque comme azate seconde nde mutu atikala mwana liboso na kati ya ndako konzi ya seconde te bamasoso basala malemi sikoya koma maso to koma ingénieur eza complice ya bango na bamasoni yani na kobeta solo na kobeta yo obandika epete mama shushu mokonza azosenga kimia akata ndaku na ngambe bino boutaka kimia te quand tu muto obebisa ye beni oza mwana mke o azai ya na yo omwasinga famille ebenda na ngambe kata na quand mama sala malembe pa ya na yo mama mwana mke pa betaka mbona mikolo babinga quand loko yaya zokoka makambo te bapesi na ngai bapesi nga chance eza te pona libela ba mekanga kaka soki mwa niveau moko emati comme soki yango kate ngam ezonga maboko na ngamoko mama otiki su cuisine okoina na chantier na aussi ça misala na ngatina suka nde nazo kendele voilà 2 secondes voilà ngai mungaza kubangai chef de la famille ngai mungaza li responsable de butao ngai mutuna décider na kamati pour na mbongo pele nsatinda ki na makoko na ngai décider na kamati banda lelo responsabilité comme une papa wale simba te wana ko simba te papa eko simba te mama fongola misu mama simba te seconde simba te eko simba te nervi explique ngai makambo na tutu oyo za kokotisa na ndako awo aza nani olobi nini oza na matoi kopuse ngai nakoma na niveau oyo nakokokoma te timata est-ce que nakoti mutu na ndako loba na ngai oyo yo oza kokotisa na ndako na ngai seki papa ngai nakoti mutu na ndako journée soki ngai nabimi mama na yo lokola aza na voyage yo okomi marin ya ndako na ngai ubanda kokotisa n'importe qui c'est qui papa est-ce que nazo comprendre tes problèmes mozani soki eza pona avant-hier Cédric Kande na Maroc atindaki babilamba mo babiloko mike ayaki bayaki kotikela nga pa grande sœur na ye est-ce que ndenge nakotaki grande sœur à Cédric Kande papa na Joyce Kande ndenge akotaki awa mabe papa papa nyonso nayebi te naza lokwa mwana no lisusu te baproblème nyonso
nyonso naosala mpa na yo ezobimaka mabe nasali nini papa nayebi bapapa balingelaka bana na bango nasali nini papa nasali nini papa nasali ozala kosala fiere ya buzoba ozala kosala muntu amoni yo alobi tala mwasi ya malunga tala ndenge azala kotambola omoni lokola bacédrik kande bazala kotindela yo bakoli bazala koconsidere yo mais yo moko omitali lolenge nzambe asali yo te nyonso oyo tosali na vie c'est pour rien papa yo oza papa oboti nga nervi nga soki natelemi nakomi na ajour eza yo nde moto obimisanga na mokili o elo nambela nga nakosala nasala boye mabe nazokosala boye mabe papa mantese oza mantese oza mwana moko oyo olingi diwa na ngai nakebisi yo mervi nabandi kokebisa yo lokola tata na yo Suba ya mwana oyebike usa mal appris nga mal appris te nga bien so nga mal appris n'importe comment ça mal appris ça yote sikoyo abo bautu kango lobi jili njibawo uti kuyiba ba susu ya batu ba njili uyena ngwawo pe uza udisanga papa dia kutu ya parti draguer nzokane ya muyibi bongo yo siko na osala nini ntango yo moni soso batuna ba elo suba papa omoninga bambuye mata mokota na omona musiko ngana onde to beba ngana to mwela li to ngana yo onde ngana to no beba na kaka chaque jour to no beba usa mwana mubati na tongo kukulwa muka oke mema tana na ngamila au usui sari ya masangu uye utiki pe bantu soki ukoki ya masangu to usui ata opi soit mai ya 50 usa ukanga usa ukenobel ponga papa no yuna vivre na te kasko pour yo vivre oui après so na mbongo ko me agene siko okome ba lutoko kasi macha bandelo lokola papa amela ka ngene omoni ba bilo mso ko ta soni te bilo yo ko ta ngai soni soni ko popo hey oyi basa kubianga pela ke na seka ka yo poza irresponsable à papa yo za irresponsable la dini ya kasa na sweti apesa bite papa kuta nzinga ngalashi na kena kutio ngalashi uke uyiba clé uke uyiba na mikolo bukumu mbombe uke umedi mbombe ukomi kuvimba yunchuto ukomi kuvimba uya papa fufuisa we nzinga mkolo na kutile yo iloko mabe ulwande mama niyo shatu ulwande bandoko niyo sorcier soko diga udianga na luwango ponga na kuva yutika na luwango tampi popo hey suba keno lukati mwifi oyiba kongo baluba pena mwifi na biso baluba muyipi omoni yobo tala yobo na boma papa yo so benene o yo so ndoto pena lota na mwana ngwe kokisamia na lali na lota na kutena mwa mwasi mwa bwe na nzela bandio solula akuna sutka bwe ndoto donc juste pe na ya yopo bima ntuka bando bande kolongwa kuna okutenga na mwa mwasi liboso na nzelanga te yo bena ni mutali boso na kutena na ba kombote nga 2 secondes nga nervi nervi amona na ngayo mais londe occasion pesami vandika boye oui nga za monika so bimna kwa jisana so virer ka boye deuxième parcelle OK je suis na mona bino bozo sala moi ba déception s'occuper bokenda match oui ngai vers dans la mikila mais nga pe bakalate na o matana nga ya solo mais nde na o matabongo esenga ke no fo nga pe na za na mwelo mo boye pembeni donc ne amona ka vraiment nervi ku façon mona pasi sepela pasi ko sepela ba sensible ce ko sepela nanga oyo zolo biza na sens ni là on a sepel vraiment aux amours oui là za moi cité donc nazo appelle la chance ya kotala moi sa musika
problème. Bon, Nervi, namona tiki. T'es coquette. Ok, quoi. Pas possible. Bosso. Bosuka place bosuka ki wana ngana na mwasi te. Suka wana yo bandaka place wana. Suka wana. Yo. Suka place wana. Yo suka kaka wana na mwasi te. Nervi yo. Kala ngabo. Fano. Kala yo. Ngala masamo. Yo monsieur yaka nani yaka. Simba ngala joto. Yaka to solo la zela. Omoni mwasi olinga mwasi abatu. Mwasi na. Ouais. Ah mwasi abatu. So yo obani olinga ye papa ba yini. Mama, yes, quoi comment il n'a fait zonga. Té, ah, boy pété. Au bout d'un boy pété. Ah, au bout d'un là. Yo. Non, on n'a pas pété pas le quoi. Et ça dit là yo. Ah. Ah, on pété ngani là, on se répète avec toi comme ça là non. Nani, ah, comme ça nani non comme Tu peux avoir you. Moi c'est qui toko pour moi pour mbala lulenga bu. Ibisaki. Luata tu, tala kan luata ni nyo zakula. Luata boy, tu nyo sa ku desine. Zakulu luka bana. Sabu ntamu zakulu bedi kam. Zakana mpesu, zamu kolo. Sikoli mimi nana. Kuno na bongo luata, ngai na luati boy, na sama vi. Yuza sina, on pesa yanga. Leta na chanson kuna ndini. Kama mya santi. Savo na komi kuna na moni na lobi wi. 2 secondes ya koli. Na moni palasi, Nathalie, kambote ya koli, palasi kitoko. Kansiri kama moko na kamati le mar. Le mar ke na kamati ye. Usale za kutambula te. Kasi le mar ke kaka osio yuko. O comprendre te? Misale za kukenda te mbwana kumata kende. Kaka palasi sukili, nasa kumona bizali ka wana. Sasa hivi sawa naanza kusala kama naanza continue msala. Msala peso ba usala mbamba. Engineer pa ko bebisa. Msala, fo msala bolandela o malembe lelo boye ba matisi boye lobi boye bona boye. So ba songa mbangu. Asa prince abiba ki magamba batongele kanda mbangu. Oh, ndako ke na malembe po ndako ebima kitoko kwa ye moko prince. Basi pele nchi za kulinga aya awa. Laiko za lubi no aya nanti. Avwana nanu kwa na mputu awa misala nonso istambula na ngo. Yozo boya ya pona. Iko nzo boya na mputu akuya kuwela uli kama nyako. Oh, ako ya pe mo parfois ko sepela na décor ndako na no bo to sete a changer modèle ne ma dezawa. Ali pe liboko mama ni kala. Tika pele nchi avwana. Aya, ngana olinga mwana ngaya, alia babu ya misili okoko ne mama nori kitambote o alambela kae. Tika biloko wana, tika. Kansi soki mwana ya mobali ya ye, ibisa ye. Busola malamu. Sola na mwana yo, mpona likambo ya sianti. Nasa kumuna kele. Oteka seconde na ngatel kwa makabu na wenzi. Tena lubi, nasa kuyibisa yo mama na ye. Na yebisi yo. Bongisa na yebisi yo. Yo moka nde muto bota bango nyonso. Ezate ke olinga prince, olinga beni, seconde otake mupanzi mo bote. Ngai na timu panzi? Ke yona. Nana pisa ki mbongo nkana kusumbula pa ngai. Kante muna pisa ki? Malam, no isola wana. Ngamo lobi funa za na chantier na kita. Kenda kutala. Wala na lingi kutu makamu tena pele. Ndio makamu. Sema ndio akamoja kaisema. Na kubaba ile loko za kusexa. Ngai mwa ya kusema na linga ngo. Za kujisa. Yako baba mo. Koko na mino na mtatike. Nzamba. Kasi kaka boyo tukuma ngaza kulobote za kutambula ndendi langa iko ndenda. Za kudenda. Sema ndio akamoja kaisema. Ili meno banzi lisikadi. Mokolo wana. Mama kolona tia wapi? Kita na sita te yo moko. Na sita ni bele pena te yo Dongo moko. tala na lamuke liote. Ulia muke lingate. Papa. Nervi. Kitama. Papa. Kiti sama. Solo na telefone. Nervi. Papa. Ngai na zolo bana yo kiti sama. Papa te mo meseza munene fa pangisa ta kuna te. Eh. Na boina kokana ngati. Mwana ngai.
vous a vrai fainéante. Oyoki. Moi non bino vous a kutika sala musalo ya kura double. Lelo akuzwa libala na ye akukende. Yo muntu kutika la ofula musala. Papa donga na obala te na tikala na sala musala. Obala te obala kukende na ba téléphone. C'est ça. Pambola mwana ko. Musalo yo yebi, eza téléphone na za kusola na téléphone. Na banto basola na téléphone bako pesa le tolite. Kitoko ya mwasi eza na kuyeba musala, eza na bizaleli, eza na nyonso. Bro. Papa. Nga naza kubima. Nayebike maman na bino soki tata mwasi na yo il est tout le temps en déplacement. Nga naza kubima. Ndako oyo yo oza mwana musala te. Yoki, oza mwana musala te. Oza mwana lokola nervi. Papa lokwa ngati. Tu fermes ta bouche. Yoki. Yo muntu za kucha lwana ndako otongisa ngai. Oza mwana mwasi, il faut oza lokola muninga. Papa. Kumba ndako sukula basani faites tous. Boy pété papa, on se ko gangela nga na misu na ko gangela nga za musala te za naye. Siko yo zuye mwana musala isa want. C'est ça kuno ke lamba so lamba ni kuna na kanza. Papa ni tindo kite. Papa lona lamba ni. Sala o intema no kusepela mama. Papa faut ba ka gula. Nazana exigence te. Ndade na benga ngai. Papa li ngai. Ali ngai musaka. Je mange ici. Merci papa. Pas de Papa. Kosala bongo te. Boni boyko. Te yaya ngana zanga mo kuna bota mana yaya te. Te longa kuna. Papa. Moni yo. Luka kama comme papa gangela. Lelo no salwa. Onzima. Alonga kuna. Ko c'est la makama. Mwana mboka. Mwana mboka. Unasema misala nyoso. Nasa poza mama na tata mwasi na ngai. Na yo bile feto za te ba camarade bande ko mingi. Usanga lo kwa misala na bilanga. Papa mama usanga kufa kiti. Ina mina lembi na ngai. Alex a confié le corona, c'est véritable. L'État suba en charge, ce qu'on dit comme moi si nae a confié la corona. Donc il y a Alex et Bakite qui non, moi ça confié la corona. Ce badengi petite sœur nae, c'est mec qui n'est pas dans le Canada, ailleurs au Zobal. Là on a baki na yo jusqu'à quand vous avez na kashine na. Na les vacciné, selon les inquiétudes que nous avons vacciné. Hein? On voit d'accord avec un toujours là. Si vous avez la salle, on a la chambre, c'est ça? Mais non, moi je ne peux pas prendre le vaccin. Mais comment? Pourquoi? Mais Nadine, il faut qu'ils ont. C'est le vaccin empoisonné. Moi, je peux vaccin pas prendre empoisonné? ça. Ah, donc un gaz empoisonné? C'est ça? Hein? Je ne sais pas. Écoute-moi, il faut se relaxer. Au moins, il y a un Belgique. Il y a un petit gars. Les aïeux. Aux alana bakashine na yo partout ata ba mi baye aux alana kashine hein so ozul bakino il faut presse il faut bima il faut tout le cadeau tin enveloppe na kinsa ça qu'on a pas maman comment on continue enveloppe on ngana il faut tout ça ba makambo belo na seke kino il faut ça ba navette moko boy mais siko ba navette au ça comment na paix de temps aux alana yo donc siko oye ba te kino ko sané pour mbala on a bien gagné Mais c'est déjà préparé. Ok. C'est la bien on a dit. D'accord? Ok. Désolée pour porter le masque, c'est tout à fait un problème, je ne sais pas. Faut faire. Mokolo wana ngai na gozala ko apie. Mokolo wana ya na gozala apie. Mokolo
okozala wapi epe na kolo bomoi okopresente bomoni epe na kolo bomoi ndeko na boka température ekauki mpe ekauki te poni yo koza zoba boye lie depuis na tiki kosala mosala donc terre osimba bilamba ekauki nde aire yango mais na motu na yo soko omoni ke elamba mpo ezuka na moi te ozwi yango na bioma toyo oyokaka teleya okangisaka kaka biso bakakekingam na nga oganga osali mabe fo ndimake mama nasali mabe simba na bilamba otala bien balundingini mwana oyo bateyaka mwa mwasi ndenge nini nabimaka mama mabe banda ntongo etanaki awa tala modele ya sali te po bimisanga mwasi sali te azwa komba bana okomba eza sali te okomi siko sali te yango nyokola yo leya oza motema mabe mpo nazwako oza mwana nga liboso oza motema mabe nazobokola nde nazobokola mervi mais nde ozoyebisanga ke mama oza motema mabe obitike soki obebi mervi pa bebi ntango oke libala obana kosala mosala ndeni olobaki mama nanga sesaka mosala te leya bate yo ndenge nini nafongolo matoyi misu munoko mpo yokake nazoteya yo obie mpo oyebake nalingaka yo nalingamtasenganga bolibisi mpo yo memisanga masumu epa nzambe kosenga bolimbisi te loba likambo kosalanga mpe teka banyongosa kolela po motu ozowa oloba ne likambo azolela mwana mabe oza mwana mabe ozonga mpo lela seke ndenge nazalaki na voyage leya ndako na ngai ekomaki na lesale na motu nyonso ngai na bavoisin tolobanaka te mais yo opesaka bango mungwa opesaka bango matungulu biloko na ngai ndako ozosala naye deja na kishasa ngai na yo farafara nayebisi yo na ye namona bango baya uzwa nyonso ya mokindi utikilanga cibanga ya talo cibanga yo cibanga na papa bonjour avija bumaka bodiata na cibanga woyo ya talo cibanga yo cibanga na nyonso ya mokindi. Excuse papa, nzinga za? Nzinga? Bon, tellement tu comme na Covid, troisième coup ya Covid. Le bara troisième vague. Albert ke buluka bakashi nepo aktambusa atekata na victoire po batu baza buluka kashi ne. Aluka nini? Atekata kashi ne po na luka te logo ya kudia. Donc c'est regrettable. Donc nous avons makanisi délai pour même quand on a fait changer ma méthode de pour les secondes. Abina mon grand frère, 19 500 $, tout va s'avancer. Pas même une semaine. À Sombi et le côté, ni ma barre de fer, ni ciment, ma maçon va zoner l'anzala, donc sur la hier, et si ma va faire la moussala, il y a Kéina, à Tiki Bangou, et je ne sais pas, il y a quoi ça. Mon chef, tu sais, Afrique, c'est vraiment, je peux dire, je suis désolé par rapport à tout ce que ces gens font. Oui. Ils ont compris que distance, il y a un kilométrage, tout ça, il y a un peu de distance et incompréhension. Tu sais, Oribi Moutou soit un téléphone, Moutou soit un direct, ils ont des choses différentes. Tu vois? Badouana, si vous comprenez l'eau, et puis mon arabe sur le là ici, moi je souffre. Je souffre. Je travaille 4 fois par jour. Dans la mouki, 6 heures. Dans le Longo, 12 heures, 10 heures. Dans le Bongani, dans Marseille. Dans Marseille, on a 14 heures. Il a besoin d'un 15 heures, on va la mort. Dans l'équipe, c'est un sous. Donc,
4 fois, tu vends 2 heures. Nous sommes en à 0 heure. Ouais, moi je vais te dire ceci. Au moins, il a pour la corona aussi, c'était pas par la corona. Il fallait déjà en Afrique, on a en Congo. Il y a un simple pour la mais ma famille, il faut faire très attention parce que la famille, va compliqué. Tu vois, ça va compliqué. Donc, au moins, on a été beaucoup de makamuna. Oui, je vais appeler papa, la maman, et ça va makamou. En tout cas, il est là. Mais moi, je ne parce que dans un mois de temps, je vais complètement 4 mois pour quitter ça. Je vais mis des solutions. Il y a un baba, un mokassa, qui mentit, il n'y a pas un commissionnaire. À ça, après ma cabouquino, il y a même un morceau de pango. Ceux qui m'habitent, le pango, en plus, on a bien lié. À la macamboa. Des secondes, non? Oh non, yaya, le baki, ngamo sa makamono. Abi na mon frère, yatiki makamo. Na beni maman. Non, na dit mis des solutions. Landi la makamo. Landi kende qui ça. Non. Expliquez maman ba difficulté ko ça awa. Pourquoi ça maman? Tu sais, DJ Pro les DJ Pro les naturels. Les naturels. Oui, avec ça le comment Landi pour y tamboli no kinobimba. Avec ça il faut faire très attention à ma famille. Parce que ces gens-là vont manger ton argent en croyant que yo aux gens de Bonabaro, au salaire, le côté, au fait, c'est la famille et bien dans les cas, tu as raté. Vous comprenez? Il faut faire très attention. Ma famille, si tu prends une décision, on critique tout le monde. Je peux pomper, des secondes à pomper. Tu me rappelles encore ce message de théâtre. C'était qui ici, les mondiales, ici, c'est Nani. Je vais pomper. Je vais pomper. Le fait jusqu'à l'air. Aujourd'hui, bon, je te rassure, ce qui est dans Congo, je vais voir, parce que normalement, on a un vaccin, on a un vaccin, et puis je vais déjà vacciné. Oui, déjà vaccin, et puis on a un vaccin. Mais comment il oh non, mais le voilà vacciné. C'est rien. Tel kilo tinsinga sa kulwa. Bilomba lwataka ashansa kato. Zinga asamukie. Yo usamunene, usakudia mwana na ngantu. Uya kulba makamya pam. Nini na peksa yo tatu. Yuki? Na bia tatu. Ni. Usakutu na nganyeni, c'est quoi? Mais parce que on va bêtise au baona. Bêtise. Ou bêtis moi les bantu. Yo. Usa umuna teke, usa usali rere. Yun tutu ya mikebo na yun tutu amnen. Usa uteka be mwana ya mkebo yi abete yo. Chose. Kabo akansensi. Yasani. Pauvre. Look at see. Navia. Usani. Sa usa suba. Usani. Ayo kubondela yo. Bubi malwa. Ah, papa tu on ngeba kwa. Ça so to sama bolingo watu tika ba to sama. Na subuna ngai. Na subuna ngai. Papa we boni. Na subuna ngai. Yo so soba luang. Au, soba luang. Yo, usoba luang. Bongo sombango. Osoma lubango. Oh, matita bambo kata to ngima na mama to nganda. Oya ndoka mama to ngoza kama. Dango mama to. Boni. Peso mbwa ta shiko ina pompe ma kofia. Maman, sors de moi. Sors de moi. Boubim. Au moins, il se comprend, mais Ali. Au moins, ça va te mettre au rendez-vous. Qu'est-ce qu'on va faire? Non. Pas un doki. Nando. Nando qui finit en maille. C'est comme ça. Vous êtes manqué là. C'est que vous êtes manqué là. Ouais, maman n'a rien qui juste. Là, on a cassé bodo. On connaît l'église au monde en athée. Tu as un séminaire, moi, il y a ma casse. Tu as un séminaire vraiment ma casse au monde en athée. N'habiter les pourquoi. Là, on a rien qui juste dans mon aïe. Alors qui m'église pourquoi? C'est quoi vous avez été quand on a fait ça ensemble? Oui maman, tu es bien. Et là on est là que ça n'attend pas. Ça n'attend pas. Ça n'attend pas ça misala. Ça moment na ya kindi prière. Et ça peut n'attendre au moment où lui a on a la mobile na yo. Ce que yo zo que nous ka ko kota porte par porte ba na côté ya bato. Aza pate na ngaza yo te maman. Ngam na kotinde l'église yo to ko même na l'église te. Maman, pate na yo. Yo mtogota yi. Asa pate ya nzambe wi asa mwana na yo. Mama na ngai. Mais nzambe wana avaye bakele azaki mwana nga. Bien sûr. Mais quand on permet makama ko tambola te. Bodo azo lokola bokomi ko memene l'église na bino binzambi. Bodo na ndaka liko kati.
soki azomonana te yebisa pasteur loba peleke mama na bango alobi boto bodo mikolo oyo aza na repos ta mwana nga kondi auti osala fievre makasi aza na tata bando tambola mpo bando kotambusake na moi yebisa pasteur akoya kaka ayoka bien mama na ngai nzambe wana apesaka pema na bomoi oyo azopesa ngai na yo pema na bomoi soki brodo abelaki ayoki bien seke nzambe wana azalaki kati na ye mama bapekisaka motu nzela ya bar ya motel me ya nzambe te mama ngai na yo nzambe nde azopesa biso pema na bomoi tika mwana oyo mwana kuti ya malamu oyo alandaka nzela ya nzambe brodo aza mwana moko mikolo tema tomoni ye te na église le pasteur atindaki ngai naya na ndako toyebi ke yo azolinga te aya prière donc pasteur na bino nde atindi ya kovérifie mpena gisisi efre nazoboya donc nga nde satan alali kosambela te nde napekisi mwana donc tio yino awa ye kosonde nga otala motema nanga soki nakondima bia nakondima te bongo te merci namoni yo oza mokristo nazwa saki comme ça tokende pa pasteur te nzela ngai tozokende église nzela nazwa saki comme ça tozokende oh c'est bien mama nanga mpe tokende taka nzambe apesa sopema na bomoi tokende kobondela ye sa yesu mpenza toza eloko te merci vraiment yebisa ye ke mama wana nakendaki asopelaki nga merci mapambola ngai ndenge nabenga nomoni merci mama na ngai natekisaka eloko natekisaka yo mama merci beaucoup. Merci. Maman, tu m'as dit, merci. Au moins, il faut nous voir ma maison. Elfi. Moni batu basambelaka. Mama moni muto kote lokana bano. Batu basambelaka bana tokona na diete. Opi azaki na nzala. Moni makabodo bodo sala. Aza wapi? Zelo moni no. Aza wapi na tuna mama nzala. Tikela ngai. Mama bodo. Tikela ngai ngamono. Mama bodo. Tikela ngai mama. Yo, wapi yo? Mama tikala ngamono. Tikala ngamono. Ngamono peta. lubaka yozolanda oni oyo misala esalama te kobimisa mutu kaka mabe kaka nasezalaka bien maloba ezolobama mosala mpe ezobasala te bonjour mama ozokalisa loka lelo yo ozolanda papa tana ye soko kolandaka no papa te nga nayebi ke mbongo eza ya yaya nakolinga nasala buzoba te so oni bobino petit sikoyo bozaka koto moko côté on a mis aussi couler donc couler presque partout et puis lobi na yaki na remaka ide saka ciment ezalaki te de saka ciment wana ezali kotiaka yango sikalite mpona korenforce nayebatrapo pene okenda lese yo tala tikoto yo pesa beton bolia bolie déjà bon tolie me biloko mosusu yango wana oyo tolia na deuxième tour kolia kutu koloba ingénieur akomi te ingénieur azalaki asomeli soka babie abi azoya boye ake na aza mpenza ingénieur malamu nga mena ninga nde mosala na nga nde ekokende bo asepeli makasi mais yozela ndako esila bokomo sikoyo namoni mpenza nasepeli makasi mpona banda ondima te na bandaka eza mbongo ya prince ozosalela yango buzoba nga na baeke ezalaki bamaso nde bapene mwa misala yango mona eke papa lere ayaki amoni ke misala esama ta bandi koluba ba n'importe quoi parceke yo moko témoin yango nasepeli okotoka ye mpe bafoto obengi yaya ata na watia botindele baimage mpo amonake mosala ezosalama makambo biso nalingaka te yango ya kotambwisaka ngai me olobaki na ngai na kimbangu
Ah, René Tiku, tu ça ba biloko sala. Obi ke biloko ana eze belé biloko abatu. Hein? Agence ngo eza wapi banana nako tambola na tamboli papa. Kimbangu place nini nga na sana Kimbangu. Ah, papa s'il vous plaît. Ah, eza veni nini? Bala biso na lokelenge. Mais nazomona agence ngo te. Non, mon frère. Mbongo eza pasi ko futa biloko abatu eza belé kuna na kati ya conteneur eza belé. Mais soka agence na biza ya bien te falo o signaler ngai. Papa ta yo moko. Biloko dadi la reine eza wana. Dadi la reine motema ya crayon lufuma. Biloko emery seleto car ça fashion à Paris eza na kati. Biloko na nga moko ba marchandise na nga moko eza na kati. René tuko sala nga boy na yo piquer crise. Ok, problème te. Yo benga bat agence na yo wana yebisa bango ke nga libongi na telemi na coin ya lokelenge na yebite soki direction ba benga ngo soki ni mais na kwa lokelenge ba benga ngana numéro ngana zo zelango awa. O comme ça on vous sale. Yo kana mo mbana na combien de fois ba pekiso. Ba so pekiso ndika Cédric Kande olingiti. Eh, non pambo To tambo na vitesse G. Vitesse G. Vitesse G? Je peux donc pas ba. Ndeti mo mbala notre joana. Api au $20 papa. Nga on a vu $20, yo zo combien? Ana. Pas carnet sur l'Onganda en France. Eh, bon maman ngana ye. Masola bamba. Sonne ofinga nzinga o mbala kupa zange loko koti suna ye. Ngalinga bongo te. O rabe mutana France ata $10 papa. Mais nga zo $20. Eza makambo nga eza te. Oyo so uti pa na bino oye kosenga ndeti lelo. Ata sans frère zatenga ko tu papa azo pesa nga su selo côté. Et comme kalika mukio mbala ba couper mobali boye mobali makambo ezobi me beleka nda lelo za dera transport nzinga o kumisa ngako lobi na $20 na yete ko senga yo tout le jour c'est pas dimanche ezate suna yeka ana yo senga poani nga zo lobi $20 yo to elote na yete ko pesa o $10 wa camarade nga na o pesa o $10 na mangwa $10 ma o mama na kufie Yaka. Mama. Ebi bana ko funa ate pa mama. Mama professeur biloko. Bali biloko la wendi. Loba kama le mesozo loba. Eza nini? Ebi pardon. Eza nini? Eza mon provision. Obinini. Mon provision. Eza bien pardon. Lelito. Ya kolukusa.